Bonjour à tout le monde, zanga mutunabino Gilmas, muto ya pese la kabino banalize bio, banalize moko réfléchi. Alors lelo na elebino ba makambo ya bien toujours parce que la situation oblige. Bande konanga ya diaspora surtout ba combattant, ba commando eso viennent abiso les chouchous de la diaspora bokechua yambo. Bomoni pourquoi ba musicien baza ba victime na makambo ebele to salaka. Makambo ebele za koleka na Congo. Botinda déjà ça fait plus de 10 ans ba musicien ba lobelaka makambo ya gouvernement. Ba banda ko dénoncer ba faute ba maltraitance o eza na ba gouvernement ya Congo. Eza la ya kala, eza la ya sika. Karma pa mekaki koloba. Boyo kaki na nzembu kaka mama yemu ba interpela karma pa ba komisa eso kinenge ni nazala ki a danger kaka po na nzembu wana lelo ko fiolo mide elo ayeko lakisa bino verite ya ba gouvernement na biso bino boza ko prendre kofi na ndenge mususu me kofi ayeko lakisa bino pourquoi bango ba komaka na nini na kobanga bazaka na bobangi ya kolobela ba gouvernement ba verite. Bomonika ke loko muke kofi asali e kreye makambo, kreye beze na mboka mobimba, peyi mobimba. Kaka pona koloba verite. Kaka pona koloba bosolo. Eske peyi na biso bafuta kabatu? Bafuta kabatu te? Alobi kaka, ne fiske $200 par mois, ne fiske $200 par mois. E meme liye probleme. Balobi o bako kangisa ye, ya komi nani? Au moment où vous parlez, et pas na yezala ki na plus yaba si jeep, yaba police, yaba mbila koutou, yaza koutou ba policier te, bambila, bazo ya ko zoye, na makasi yake ne ko senga ba pardon. Bomoni danger oyo, ba mizise bazala kanakati, Kofi, oto bengi olomi de monima ya Congo, la légende, bo imagine bino moko nanu, ba konesase oya zanango, na niveau ya Congo, na niveau ya Afrique, aza kamarade ya ba président minene ya Afrique wana. Kamarade ya ba député ya ba ministre ya ba PDG na ba boîte ya minene na Congo wana. Me bango nyoso ba fandi kimia ba ministre wana ba député ba fandi kimia ba lobaki kutata elo kote. Sika mutu ya boye a risque vie na ye kaka pona koloba vérité. Vérité na Congo e komi lisumu. Vérité na Congo eza eloko ya koloba lisusu te. Bota la kaka bino moko. Kaka koloba eloko wana, Kofi ya komi ya danger. Kofi ya komi acerclé par ba militaire. Kofi a komi, akoki ko bouje lisusu te. Telema ki le sage, ki le intelligent, Kofi olo mido. Ngana ebisa kabino vio wana za très intelligent. Aye ko senga na ye pardon. Na mukuse, na malembe. Bolobi lisusu ke esopiye. Bino bolingi asala nini? Bino bolingi kofi asala nini? Asengi pa, alobeli ba peple kongole. Alobi makambo biso tolobaka na sese ba futa kabatute. Makambo tolobaka na sese etat de trois ezalim meza pona batu moko boye. Bomoni yango bino moko. Sika bino biso ba kombatan. Biso ba resista. Biso soki ba nani. Ba revolisyoner ba kombo eza ebele ya ba kombatan. Ba mizisye osika bolingi ba sala nini? Lelo, elobi ezalaki karmapa. Kako yembe la nini hopitale wana mama yemo. Ndenge ekoma salite, ndenge ba kusitiasyo za nakati. Probleme. Mama chala mwana yemba ki ingratitide. Probleme. Kofi olomide lelo, ayeko lobakaka ba futa nefiske $200. Ba fonksyonere ya leta. Probleme. Sika bino biso ba kombata biso ba resista bozo linga ba musicien ba loba nini ba sala lisusu nini bomoni eta oyo bazalaka na kati baza penza frustré bako kikolobate bako kikotambola te bango moko baza na liberté d'expression te liberté l'expression de ne liberté de choix baza pe na ngote batu boza komona wana soki bazalaki na liberté d'expression. Pourquoi ba nzembo baza koyemba? Il faut leka na commission de sasir. Bato assassin de bakoloba nzembo yemba oyo koyemba te. Bozo mona teke baza bloqué quelque part. Baza na liberté te batu wana.
Sika biso ba kombata eza biso ko comprendre ke batu oyo baza a danger. Botika bango ba exercer ba métier na bango sa problème parce que soki ba lingi ba lobela kaka ba lingi ba kota na makambo ya politique, ba lingi ba kota na makambo ya vie sociale ba congolais, ba kokufa, ba komela poison, ba kolesa bango ba poison, ba kokufa boy. Tant mosu pe wana kofiolo midene basali boy basi ba lesse le poison, boko ye bate. Parce que balobaka babiloko poison ko komi na marque ebele. Boye bité. Lelo toza komona tozongi pe sima muke je m'excuse. Ndeko na biso sai sai ewaneza balezondisika bazolo bape ye pe aza poisoné aza na nini malade. Mais na koti na ba internet place nyoso na moni na yoki eloko wana te waneza parce que na tolo baba rimer. Tozongi la papa o kadiombo oyo tiko tika biso. Bango bazokota na tere oyo bazoko prendre te. Et na ebisa kabino makambo ya Congo eza makambo ya tribalisme te. Eza na makambo moko eza au-delà ya makanisi na biso. Eza au-delà ya makanisi na biso. Bondi melaka penga na lusina lobi makambo plusieurs fois. Bakajombo bango ba supporter pe kabila ça pour ça ça pour ça. Ba sai se ba supporter ba na bato ba comédien ni ba supporter kabila te. Lelo bakomi ko eloko baza ko sala erreur eza ko zala ingrat ba ingratitude nande eza ko sala bango boy na komi ko mona ta musupe bakufa kana ba poison parce que bazana ba ingratitude moko boy soki Mario leve lembe mama na biso asali sabino lelo bozoko ma ba ingrat averier boza ko futa banini ba prix na makaya makambo boza ko sala kala. Pona ngai ifoko za la reconnaissance na makambo oyo bosala basala kibino liboso mama Marie Olive Lembe soki asali sabino ifoko za la reconnaissance veri sai sai yo mtoze ko kumisa kumisa bango depuis ka Tshisekedi azo pouvoir yo mi la kisa ke yo koma penza vrai muluba koleka baluba nyoso makambo nyoso ya Joseph Kabila ekoma mabe yango komi kozwa ba repercussion mboka na biso ya Congo. Eza compliqué mutu akende kolobelango avec précision. Même bato ya IDPS bomona kere baza kotele mabalobi bilobela. O Kabila ke exile. Kabila sali bwe mazalaka toujours aza kozonga. Bango pe baza ko comprendre politique ya Congo te. Na bato ya IDPS bango moko bazo comprendre yango te. E bongo bino bato boza libanda. Bino bato boza ba politicien te. Bino bato boza na katikati ya cercle wana te. Boko comprendre yango ndenge nini. Mutu eza mayele. Aza trop intelligent. Aza pe na faso ya kolobela makambu. A brise ba makambu nyoso oyo aleki na plateau. A lobby ki baza kofuta batute. Bandaku na Congo eza chere makasi. Ya location batu baza. Bandaku ya mwa chere za ba $300. A même ta salaire za laka na Congo te. Kofi ya lobeli makambu wana. Ba akte ya ko louer yango wana. Akte ya ko sepela nango. Mais herbiso nazo mona ke ba kombata misusu bazole kana tele ba bandiko finga su kofiolo mide je comprends que boza ko comprendre message te bo fingie ke azala ki PPRD mais oui PPRD ko zala PPRD est-ce que cela veut dire que manini mutaki ko bimisa pe point de vie na yete atabino moko soki bo bandiko finga kofi bo lobi azala ki wapikala mais lelo azongi amoni ba réalité. Abandi kolobela wa population bokomi koloba atika kolobela population bozo mona teke sika binonde biso ba combatene to komi sika ba moins intelligent to komi ko kende na gauche tozo ko prendre makambute baloba kase imbécile kande a changer kate mutu nyosa azana droit ko changer soki lelo nani makambo nini soki lobby Kofi Olomide monaki PPRD za bien a soutenir bango. Après un moment donné ayeko mona ke non PPRD eza na mwa kokoso ya ken a changer ka. Il n'y a pas de problème. Aza personne aza na liberté de choix a choisir ka mususu. Bo pesa epe choix na ka mususu wana to monaki pe pap na ni Moïse Katumbi. Albimaki na FCC amoni keza mabe asali makamu nae ba Vital Kamerhe ba exemple eze bele Bolivier Kamita ba mwesu ba changa ba kena nzela mususu pourquoi pas kofia salabo so pourquoi kofia salibo ekomi problème eza pona nga eza problème ite il faut kotala makamu na angle mususu lobby azalaki boye amoni kezo simbate a changer carte nae c'est normal c'est simple
olien ko encourager ye en même temps aye na ba action concrète ko fi asali ya kolobela batu vis-à-vis ezate ke atindi ba porte parole ezate ke atindi ba avocat ye moko aleki na crino alobi batu baza ko futa mate bati ata barema ko futa batu ata ba $200 banda ko eza cher so bazu ata nini moya ko solola bati ata kasi banda ko ekoma na ba primo ko boy oyo eza standard likamonini ya mabeza wana sizo de exact ba passé moko boy vraiment ba passé intellectuel yangonde ba passé otoza kuna ngo posa ba député o baza toza na bango depuis kala ba est-ce que ba lobela ta likambo ya boy balobela likambo ya boy me bango baza ko salela ba poche na bango me kofi azana posa ya mbongo wana te me azoya amoni ke azana akomina conscience intellectuelle conscience collective conscience intellectuelle etindie alobake bande kona biso na mboka oyo bazoko kalisusu te vie komi pasi banda ko komi cher alobi likambo motuya biso ba kombata olia nde biloko tozai ko kombatre tozai ko kombatre nini nini pauvreté toza ko combattre ba nini ba injustice ko fia lobi yango lisusu to komi ko combattre ye mais si kabiso to lingi nini muta lobi mboke zo beba bino boza ko combattre ye ye batiango depuis kala te mais c'est normal mutaki ko ye bango mais position po muzozo a position ce n'est pas facile attaquer ba leader de masse ye aza leader ya munene po lo ba likambo e ko zwa ye tant parce que il faut gérer pe ba banini baba ba garde fou o eza pembeni na ye na ko comprendre pe batu mususu parce que eza na bato batikala jamais ko sala politique batikala jamais ko zala ba nini ba leader na ba makambo ebele soit na ba entreprise soit na ba association po o zala na système ya leadership ça demande aussi une sagesse ce n'est pas parce que le lomoni likambo o lobi yango ka biloba loba makamba kofinga bubanda kongo na biso tozana problem vient na biso Tshisekedi wa mulumba alo batango na ba 2000 soki 10 2011 amenez-moi ces petits là ligoté babi azako ba ligoté azolo ba Joseph Kabila le président za kobenga e petit Kabila le petit là amenez les ligoté est-ce que ezala ki problème bakanga kiye te parce que liberté d'expression eza permis mais ya biso soki nani Jakinda la lobi likambo akoti prison sika état de droit za wapi onga na lobi nanga makambo te nazolo bakaka bilobela donc bino batu boyokinga na lobi nanga bilobela nazolo bananga makambo politique te na ekolo bakaka na ekosala analyse na makambo naza komona mais naza politicien te yoko lakisanga musapite na politicien te komo nanga Gilmas mwana poto ya tongo na banga ka mutu te na oloba makambo oyo eza réfléchi Kofia lobi likambo ya mabete. Oyo asepeli na emission oyo, s'il vous plaît, bo partager, bo liker, bo s'abonner. Babe matundu na pesi yombote. Esika oza na France ya yo yango oyo. On est dans les bons.